Francis Ngoma alongwa na ekipe na biso na malembe na place wana, tolingi ye lisusu te. Na vekime, mais mpo na trainer na leba ibeka bon esili, mais so ekoki akende mpe tomona ata mosusu aya. Aubin Minaku aza na mbongo parce que oganye malidi de ntina terrain na kati ya Kinshasa ezalaka te. Équipe erate wibi wibi, bandibu oyo bazokoka kobeta premier mi-temps te. Na retour imanie oyebi biso, na retour tokoganye. Wana eza barêve, aza korêve kolongwa na biso, tolongwa awa. Komite bazoyokana te, biso tovandi kuna a na nsima bango bitumba, boyokana eza te. Biso équipe buku na longola Dauda. Dauda kende, Dauda kende. Toboyi équipe oyo, Dauda sikekende. Kuta mona makambo yango, ekipe oyo naomonela yango mpasi, tokomona. Okotika no imana, opesa apele oti na imana, osomba mpe joueur te, olingi division, babenga badigi asana aza innocent. Bandeko batali, mbote. Tozali bongo na esengo ya kokutana bino na émission Tolobela Masano. Ndenge na mesana koloba yango ke émission Tolobela Masano, tosala yango mpona bino, mpona kosolola mai nyonso etali masano kati ya République démocratique du Congo. Na Tolobela Masano, tolobelaka mpe oyo nyonso ezali koleka bongo na vieux continent, wapi boyebi malamu ete ke période déjà ya mercato na ngambo ya Europe déjà efungwamaki, batransfert ezali kosalema, bien que Lionel Messi atikali bongo au sein ya Football Club Barcelone, wapi déjà basurnommé Coman, Sergent Coman, pamba te boyebi ke équipe ya Barcelone bazalaki bongo kos'entraîner au moins 60 minutes, mais sous la direction du coach Coman, équipe ya Barcelone babandi bazongeli baséance ya entraînement au moins 90 minutes par jour, oyo ezali ntsaka ve. Merci bandeko batali. Nazali bongo na esengo po ete namoni équipe technique bazali wana au grand complet. Kupar Bola, mwana ve ya nsima ya caméra, merci na yo. Merci na Fredi Takidi le saper, merci na Rodi Luadio, merci mpe na yo Jean-Jacques Lombela oyo bongo azali koassiste Mike Kamwaka na réalisation émission ya mokolo lelo. Merci na Gimputu le maestro oyo mpenza azali kosala mosala kitoko na nzela ya régie finale. Tony Binda, nabosani yo te, merci, pamba te bilili oyo nyonso bokomona na kati ya émission ya mokolo ya lelo ezali bongo na bokasi ya Tony Binda Diata Bau. Merci bino nyonso tu bozwi biso depuis mikili mosusu, bozwi biso na baprovince ebele grâce ya bokasi ya DG Adolphe Voto na nzela ya TNT. Oya déjà tozali koinforme bino ke bolukaluka biso, Canal Kin frappe encore, tozali wana déjà na TNT, tozali na YouTube, ndenge bozali kolanda biso de partout grâce ya équipe technique mobimba ya Canal Kin Télévision oyo déjà bazali kosala mosala kitoko po te tokóma mabota na bino na bacondition elongo bani. Sans en plus tarder, bandeko batali, esengeli bosimba ete masolo ezali ebele oyo tokobeta na kati ya émission ya mokolo ya lelo, wapi baanimateur ya République démocratique du Congo bakendaki bongo kokutana na ministre Amos Mbayo Kitenge. Na menu ya masolo na bango ezalaki ndeke Amos Mbayo abandaki bongo koofficialiser oyo ezali partenariat ya sika, to mpe bazali koinclure bango na listing ya administration ya sport kati na République démocratique du Congo, wapi bakobanda déjà kobénéficier na basalaire. Donc bakozwa au moins 30 animateurs awa na ville province ya Kinshasa, 20 mosusu bakouta na intérieur. Racing Club de Kinshasa bakendaki bongo déjà na centre ya Stade de Martyr de la Pentecôte mpona passer ya bango test médical na ntina bongo komilengela na saison sportive 2020 mpe 2021. AS V Club ya Kinshasa, Nzombo le soir, Mutu Mukwabu bazali bongo koséjourner depuis hier na Bandundu. Wapi bazali komilengele kaka na oyo etali championnat ya Ligue nationale de football. De l'autre côté, Daring Club Motema Pembe, bango bazali bongo toujours na Kinkole, bazali kosala mosala kitoko sous la direction du coach Isaac Ngata. Wapi bazali cette fois-ci, balobi Daring Club tout feu tout flamme. Tokotala yango soki ekosalema bongo. Kasi na kati ya émission ya mokolo lelo, tokobeta mpe masolo oyo etali projet Autriche, oyo ezali bongo masolo moko ya badétection ya bajeune, kala te ekofungwama kati awa na Kinshasa. Sans plus tarder, tokozwa mbala moko Jimmy Kavasala mpo tobeta masolo ya Daring Club Motema Pembe, oyo déjà équipe moko cher mpo na ye, wapi akumisaka boya kolia fufu ya masango na pondu mpo ezalaka vert jaune. Jimmy Kavasala, mbote na yo. Mbote Yannick Nzuki, mbote na balandi nyonso. Esengo makasi komona bilenge mibali minene oyo bazosala mosala awa mpe koféliciter DG Adolphe Voto. Voto, mpo opesi biso eloko tozelaki, tolobela masano sur TNT, Canal Kin sur TNT. Félicitation vraiment makasi. Merci na ye Jimmy Kavasala. Tokotama ya moko na masolo matali Daring Club Motema Pembe. Boni basango yemana? Les clubs les plus titrés de la capitale du Congo et de la capitale de Kinshasa se portent très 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 bien. Moni tobandi déjà s'approvisionner. Hein? Voilà. Tobandi déjà s'approvisionner. Donc, ouais, azalaki nango te, ayebaka déjà ba verre déjà tobandi kosomba, tobandi s'approvisionner. Biso les quatre tobandi. Masolo déjà ezongi. Les quatre tobandi lokola balobi makambo ya huis clos, toza s'organiser ndenge nini tokokende otonda na babar, parce que courant ngo toyebi te soki ekozala. Entre temps, les Daring démarrent maintenant ces matchs amicaux lobi vendredi na Venus. Tokobanda lobi vendredi 12h na Venus. Match ya liboso ya nani? Na Real de Lemba, je pense. Après, samedi tokobeta na AC Mbudi mpo tobanda semaine wana. Makambo ya minene sikoyo ebandi. Bomoni ba mise en place déjà esilisili. Tolingaki torassurer na baimanien eke bozala kimia, bozala kimia. Banouveau joueur bobandi komona bango, bientôt la liste sera là, la fameuse liste oyo ezoningisa mokili kaka liste. Mpo babi du côté ya Daring, bayebi te baza na bajoueur nini, bajoueur nini Daring asombi. C'est comme si ka ya kala nde baza wana. Te, ndeko Yaniki, yo ozolakisa baimage. Soki batindi baimage, botala bajoueur ya liboso baobina makasi wana, baza bajoueur ya kala te. Nalobaki na bino, tozobongola mai vino, tozobeta titre, faut bocomprendre. Bokomona bambape, bokomona ba Ansu Fati, bokomona Ansu Fati su na Daring? Dega na abi na yo, donc dega bokomona babikamu eza. Messi na Vita, Ansu Fati na Daring? Je ne sais pas trop. Nayebaki fale bazala na Rwanda, mais nayoki nde Bandundu. Mais soki otali bambetu oyo tomoni wana, bajoueur bazolalela, tozoyeba te eza baberceau, eza bambetu ya mikolo, tout ça. Toyebisi baimanien bozwa kimia. Soki ezalaki Imana, moto alali na bambetu ya bongo, bolingaki boyoka bajournaliste, bato bokoloba Chimanga aza na rien, atika équipe. Mais bino moko bomoni liboso ezalaki bavarese ezanga Congo, o la Grâce ekomi na Bandundu, o Puma ekomi boye. Mais Daring, Macron, nouvelle technologie, design 2020, yango eza kos'entraîner nango. Avant tobanda championnat, okomona phase mosusu ya Macron ya kanda, pour dire que l'équipe est organisée, makambo nyonso ezokende malamu. Daring alouer Kamisendu mobimba, village Venus wana mobimba, mpo as'entraîner. Bajoueur bazolala na bacondition esengeli. Bacaméra ya Canal Kin, nakosenga bino boya lobi, bozwa bacondition de vie bajoueur bazolala nango na Venise, bocomparer na oyo eza na Bandundu. Na baimage wana omoni, botala comment les choses se passent. Voilà, yango wana baavec bien plus batakisaka Jimmy Kavasala na bandenge nyonso, surtout bango balingeli Jimmy. Bocomprendre ke sa imanien, mais alinga plus kotake avec club po derby ya Kinshasa ezalaka bongo entre Vita na Imana. Tokende na baimage mpona kotala bongo baanimateur ya République démocratique du Congo, ndenge na anosaki yango na batitre ke bakendaki bongo kokutana na Amos Mbayo Kitenge, le patron ya sport na kati ya République démocratique du Congo. Menu ya masolo na bango ezalaki nde situation na bango oyo mpenza bazali korégulariser kala te awa. Déjà baanimateur wana esengeli babanda kozwa. Falanga mpe palata oyo bando wuta bongo du côté ya ministère to mpe ya administration ya sport. Donc déjà kala te bakozwa bamatricule. Totala yango et puis tokozonga juste après. Bon, sentiment eza sentiment de joie. Omoni, nayebisaka yo ke mosala nyonso ezalaka na lifuti nango. Nasali 46 ans, 46 ans disons, na bano neti nga moko 46 ans, ye aza soki na ba 35 ans, bamosusu baza na ba 20 ans, bamosusu baza na ba 30 ans. Naza kolela Nzambe mpo nini otiki nga boye na mosala oyo. Napakolaka peinture, elongi ebeba. Lelo nakomi bato bazofinga nga, mais mosala yango nazwaka lifuti te. Nzoka Nzambe aza kobombela ngai eloko moko ya malamu. Naza kopesa exemple pepe ya vieux Wendo. Wendo asalaka mboka oyo, aganaka fi. Lelo oyo Son Excellence président de la République asali biso surprise. Fatshi Béton apesi biso 30 animateurs confirmés, mpo liboso tokendaka bapesa nga 20. Na 20 wana yango nabundelaka bitumba, mais lelo tokomi na 30 animateurs. Esuki wana te, alobi na biso tobanda tokomi bafonctionnaire ya l'État. Lelo ezopakola peinture, ye avimbisi libumu, ye petit mindele ndundu kuna alati chipi ne lokola mwasi akuti kobota. Nzoka déjà na feni mwa mbongo ezozela biso na ye. Yaya, nazwi cweke nanga, mwana kotanga te, nakofutela ndako ya bato te. Alors yango eza sentiment de joie. Et puis toyokani boye, mokolo na toyokanaki na CG. Omoni, tokoki kobomana na bandinga na nga te, tokumi na bango mingi. Bango bayebi bana na nga, nga nayebi oyo ya bango. Libota tosala libota kala ye, tosangani, groupe ekozala kaka moko. Ye moko ayebi baanimateur aponi. Mais toko eloko nazopesa bango conseil: baza na baanimateur kuna oyo bamona pasi, baza na Dragon, baza na Renaissance, banini, baanimateur oyo bayembaka. Soki namoni ke motu wana aza na liste, aza ngulu, naboyi eloko ya ngulu wana. Eloko lelo nazwi problème mpo na bangulu, nakomema ngulu te osi lonta bana bamoni mpasi. Mais kobanda lelo, lokola président aza moko, ministre aza moko, FECOFA eza moko, secrétaire eza moko, groupe d'animation etikali bo moko, na Malula na Toma na Ifolo, tobanda koyemba place moko. Stade eza monene, donc basangisi biso, toza na problème te. Tozali awa, ministre atie 20 epa président Thomas, kote ayoka son 10. Ndenge ezali wana, Lupopo alobi bien, Mazembe mpe bazali, bake kozwa lisu na Mazembe, bakozwa mpe Lupopo. Stade fo ezala ata na 50 groupe d'animation. Oui, ndenge ezali yango wana. Merci chef de l'État, merci Fatshi Béton mpona matricule, merci Excellence le ministre de Sport. Ouais, toza na sentiment vraiment esengo makasi, mpo oyo président de la République azosala mpona baanimateur eza eloko moko etikali même lelo biso toza te. Donc naza déjà rassuré ke bana nanga bakozala bien, mpo naza na matricule ya l'État. C'est pas donné à tout le monde na Congo azwa matricule à l'État et puis reconnu par le chef de l'État. Donc eza eloko moko ya esengo. Merci d'abord na président de la République et puis merci na Excellence Amos Mbayo Kitenge et puis merci na gouvernement mobima, na premier ministre, merci na Amos Mbayo Kitenge et puis merci makasi mingi na papa na biso, po ye nde moto alakisi nzela. Merci mingi na Mosi Mbayo, asali ndenge abunzi bana animateur, tokoma lelo matricule, eza bien, tosepeli mingi. Tozalaki mpona pasi, tokoki couleur match esi, tondaka badirigeant apesaka mbongo matolo matolo, soko matolo esili. Tosepeli mingi. Amosi Mbalo ya Nzambe aleli kolela bana mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka kolela Amosi Mbalo ayeba ya bana biso bana Léopard. Tolelekisole mingi. Merci Amosi Mbalo, merci pour l'État, Fatshi Béton, tosepeli mingi. Aza ya Nzambe, aza ya Nzambe, Amosi Mbayo aza ya Nzambe. Racing Club de Kinshasa, RCK na mokuse, bazalaki bongo na centre médical oyo ezwami bongo na stade Martyr de la Pentecôte, wapi bakendeki bongo kopasser ya bango batest na ntina toujours ya komilengele yambo ete championnat de ligue ya République démocratique du Congo, Linafoot, ebanda. Totala bango, puis tokolanda réaction ya docteur Panda oyo ayambaki bango. Je dirais d'emblée que c'est une visite de routine dans la mesure où, vous savez, avant chaque saison sportive, donc les athlètes sont appelés à passer pour que, donc de passer ici au stade, au Centre national de médecine du sport, pour que une visite de non-contre-indication soit faite pour leur permettre de pratiquer leur sport sans problème. Et c'est comme ça qu'ils ont répondu à ces rendez-vous. Ils sont là, comme vous allez les voir, pour bénéficier de tous ces examens. Dans l'ensemble, je dirais que c'est bon. Donc, d'ailleurs, j'ai eu à les faire croire à certains athlètes qui sont passés là, c'est que cette année, au moins, j'ai constaté qu'il y a la maturité au sein de l'équipe. Et du point de vue constitution physique, vous sentez aussi que les athlètes sont vraiment plus en forme. Donc ça, un grand bravo à tous les dirigeants et surtout au staff technique de l'équipe parce que c'est la preuve qu'ils ont fait un travail déjà de bien. Et j'espère que cette saison, RCK va nous présenter un bon football. Voilà, AS V Club ya Kinshasa bayambamaki lokola baroi na Bandundu, wapi déjà bakitaki mpona koentamer bongo deuxième phase ya préparation na bango na oyo etali Ligue nationale de football, wapi coach Jean Florent Ibenge boretrouve na mapeka ya bana ya Bandundu. Totala yango ndenge elekaki et puis tokozonga juste après. Voilà, na otangela bino rapidement ba liste ya ba joueurs oyo basali déplacement ya Bandundu. Ezali bongo Lukongo, Osomola, Mabruki, Landu, Shabani Juma, Magola, Bangala Ouattara, Fingi, ancien ya Football Club Renaissance du Congo, ezali bongo na Luzolo, Masasi, Beni, Mbanga, Wango, Roli, Kikasa, Makwekwe Ridi, Chishimbi, Zemanga Soze, Kabwe, Lilepo, ancien père ya Football Club ya Renaissance du Congo, Mbouyi, Makusu, Mayele, Makengo, Mustafa, Moloko Dikapel, Sidi Tulenge, na Mumbere Jérémy. Voilà, tokende sikoyo du côté ya Darkle Motema Pembe po totala ba séance ya entraînement ndenge ezali koleka na Venise na Kinkole pe ambiance nini ezali ko régner sous la conduite ya coach Isaac Ngata oyo ba dernier bango babenga Jimmy nani? Coach high tech. Voilà, tolanda et puis tokozonga juste après. Regardez le ciel. Maboko ya liboso ya likolo na nsima. Prépare. Donc, vous avancez, bras, tous les bras, voilà, normalement épaule. L'autre main devant, allez, devant vous, voilà, épaule et devant. Écartez le bras, l'autre bras, écartez-le, écartez-le, ah ouais. Voilà. Au niveau du bassin et poussez devant. Voilà. Ici. Yes. Allez, descendez, tirez vers l'avant. Allez, touchez vos mains devant. Allez. Ah ouais. Touchez vos mains ici. Loin devant, loin devant. Il faut que ça tire. La partie en haut de l'épaule. Tirez, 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 tirez. Relâchez. Attendez. Awa te, bosimba awa. Non, ici. Voilà. Talon à la fesse. Le pied doit être relâché. Talon à la fesse et le. 9. Allez, viens là, on a commis senior, coach. Je suis devenu senior. Voilà. Changez de chambre. Hein. Allez. Ajoute 10 encore, coach. On part, on va tout. Allez. Iko yayebi français? Non. Le, tia loketo na yo. Yo moto otombola. Voilà, touti bongo kolanda Daring Club Motema Pembe, Jimmy Kavasala, tozali kosukisa na yo rapidement. Question moko ezali kotungisa bato. Il y a certains cadres oyo na kati ya Daring bazomona te. Mokoko ya Male azozala na baentraînement te, tozomona nani Vini Bongonga na baentraînement te. Qu'est-ce qui se passe? Je pense que c'est eza ya kobomba te. Mokoko ya Male a des contacts ça et là oyo il faut akende. Jusque là on attend makambo na ye bafinaliser, sauf que bamanager oyo bayeli ye bacontrat yango bazokoambrie ye moke moke. Le club, le comité a voulu qu'il s'entraîne mpo akende malamu, mais le manager baoambrie ye mwa moke, il est à la maison et autres Vini. Donc, ye moko nde moto alingi kose présenter te na Oui, na baentraînement, et entre temps le staff se prépare autrement, basi bazwaki basolution baremplaça et autres, parce que Mokoko normalement il devait partir ndenge moko na Asumani. Ayebisaki staff technique azokende primero d'agosto, c'est-à-dire makambo nyonso ezalaki prêt, tozozela makambo ya primero yango esila mpo biso tozwaka ndambo mbongo na biso, ye mpe tolibere akende kimia. Donc joueur omoni azoya te, peut-être aza na bacontact na ye oyo asengi alibere, bakanga susu ekipe te. De la même façon na bavini et autres, bamanager na bango to bakolo na bango oyo tobengaka pense ke baza na baplace mosusu Baagent. Ailleurs. Alors les joueurs entêtés, les joueurs embrouillés, biso tokokota yango mingi te. Oyebi sort ya Vini, ya Riki ndenge alaki na Difa, baye ba embrouillé joueur awa akomi na Maroc, bopesa mbongo, mbongo ekomi complication ti bokamwa Vini se retrouva na Vita. Mpona biso il a fallu Mokoko Amale abeta CHAN. Parce que CHAN eza ko se pointer à l'horizon, après quoi akende na kimia. Pour le reste, l'équipe eza l'ensemble. Donc, liste rapidement, ba oyo baza na Venise eza banani? Mpo baimani ebele bazoyeba te oyo bakati bajoueur banani baza kuna. Jimi, eza tolobela masano. Équipe nano ekati bajoueur te. Soki équipe ekati bajoueur, tokoya. Nyonso wana eza barumeur. Tout ça, ce sont des rumeurs. Yango biso tozosenga basupporters, makambo baliste banini, yango te moto edérange. Mais eza joueur moko auta RCK, namonaki ekota Daring, mais lobi namonaki ya na Cité. Ye nda koyeba komi na Cité ndenge nini. Ntango mosusu babengi ye nanu te et autres. Joueur nyonso ayebi ke na Imana eza fo, soki bayebisi bino bobimi, bakobenga bino. Soki babengi yo te, ovandi, ozeli kimia. Donc ntango ekokóma makambo ya kokata na kocommuniquer liste officielle, tokozonga kaka awa. Mais lobi nde lobi, ngai na kolinga boya, bokozwa interview na coach, makambo ya baliste et autres, akoyebisa bino vision na ye. La semaine qui commence là, chaque pokwa tokobanda otiela bino image. Mais lelo na ngai nasenga na baimanien, biso tobandaka déjà, biso to équipe propre, équipe ya Nzambe. Donc bilamba déjà ya biso bavert ebandi koya na tanda, bamacron ya likolo ekita. Oyeka awa pa coach Raphaël Ungenda na Wileri awa, banda déjà kos'approvisionner. Wana habilleur expérimenté, Raphaël. Wana latisaka biso mwa propre. Daring eza équipe ya bana Mobutu, Daring eza équipe ya bakonzi minene, donc eza équipe ya propre. Voilà. Merci beaucoup, Jimmy Kavasala. Wana ezalaki mot de la fin na yo. Moi, na 30 secondes, okoloba ya baimanie nini? Bazala pio, bazala pio, tozobeta titre, bazala pio. Vita obangisa, Mazembe abangisa. Te, biso okipaka Vita te. Togania ye trop, togania ye trop, donc tokóma omona ye normal. Abeti 10 ans na likolo, titre azwaka te. Bose déranger te, tozongeli mpo tobotola Mazembe titre. Niabri, Coman, Davis bazalaki bagrand joueur soki ndenge nini te. Maintenant basimbaki Barcelone 8 à 200 plaignant, bazwi baMbappe, baNeymar, badodi bango kaka moko, titre ekei na Bayern. Donc tozoya na Bayern mikolo oyo na bana moko boye, ntango omona bango libanda, osepela. Voilà, wana ezalaki liloba ya suka ya Jimmy Kavasala. Bocomprendre ke ezali émission Tolobela Masano. Awa c'est du chaud, c'est du lourd. Tochange registre mpona kolobela bongo projet Autriche Pro Club, troisième édition oyo déjà ezofungola kala te baporte nango awa na Kinshasa. Bakorecrute bilenge mpo bakende na bango na Autriche. Mais koleka ndenge nini? Totala ndenge elekaki na deuxième édition et puis tokozonga juste après mpo toyamba bakambi ya projet Autriche. Tolanda. Vous voyez Football Showcase, là les joueurs sont en train de manger un très bon repas. Là c'est les petits Bahati, les petits Munyamulenge. Hein? Dubaï Football Showcase. Les petits sont en train de manger sérieusement. Sérieusement. Bon, on a tenté notre chance, ça a payé, voilà là on est. Maintenant à nous de prouver ici qu'on est capable de bien jouer et espérer être recruté. Hein. Pour les autres qui sont restés à Kinshasa, voilà la preuve que c'est réel. Donc la prochaine fois, bonne chance, on ne sait jamais. Ouais, ezalaki lokola rêve, yango ekomi réalité, hein. O manager boye boye, tomona manager aventurier oyo, témoignage yango ta biso, mwana biso ta bajo bastar. Bapeti eza nango jeu moke, donc batiaka mayele na bale oyo bayebi bale ezalaka nango kaka bon neti. Des assistants seront là pour regarder, observer et voir les joueurs qui seront peut-être vendus, les joueurs qui seront achetés et transférés dans d'autres clubs, dans certaines académies. Donc ça se passe ici en direct à Dubaï. Ça se passe très très bien. Les joueurs sont motivés. Les joueurs du manager Estime Kyungu qui viennent tout fraîchement de la République démocratique du Congo, lorsque je parle de la RDC, parce qu'il y a certains joueurs qui viennent de Lukala, qui viennent du Bas-Congo, qui viennent du Bandundu, il y a même certains joueurs qui viennent de Lubumbashi. On a Voilà, sur ce, tozwa rapidement ndeko Estime Kyungu na Kevin Issa oyo déjà bazosala entrée na bango. Voilà, bacomprendre ke eza Tolobela Masano, toza bongo en direct sur Canal Kin Télévision na TNT, mais aussi na YouTube. Bino baye bozolanda biso na mokili mobimba. Na bandi na Estime Kyungu, mbote na yo ndeko. Mbote ndeko Masano, toza awa tozolobela Autriche Pro Club Showcase Mercato. Voilà, wana eza projet ya sika. Napesa mpe ndeko Kevin Issa mbote na yo. Mbote ndeko. Voilà, esengo ezali ya koretrouver plateau ya Tolobela Masano. Ouais. Voilà. L'autre fois tobandaka, toye susu tobandaka kaka. Ya solo. Na comprendre que eza mpenza partenariat entre Canal Kin Télévision, Tolobela Masano na Autriche Pro Club oyo déjà troisième édition nango kala te awa nazo koannonce bino déjà ezobanda. Ndeko Esime Kyungu, na bandi epa na yo, Showcase Academy ezali nini? En fait, Showcase Academy eza projet oyo tomemi mpona bana Kinshasa. C'est-à-dire, nga nazalaki employé deux fois na bagrand club ya Qatar na UAE, Dubaï. Et puis, c'est par là nakopiaki ba petit projet oyo po toya kosunga mpe bajeune na biso na Kinshasa, mpo tokoka koexpose bango na badétection ya minene à l'étranger. Omoni, showcase na anglais eza en anglais, en français c'est une vitrine. Une vitrine. C'est-à-dire tokomema bana na vitrine wana esika Botalisa bango polele, mokili emona bango. Place baagent, bamanager ya minene bayaka. Nde toyoti omona baimage wana oyoti odéfile wana. Ouais, wana ezalaki na Dubai. Tozalaki mpe na bacandidat oyo batikalaki na Dubai, baza au nombre de 5 oyo bazwaki bacontrat na bango na Dubai, bavandi, bazobeta, baza na baassurance maladie, baza na barésidence na bango. Et puis tozoleka sikoyo na deuxième projet oyo ya Autriche. Voilà, tokolobela yango kala te. Okoyebisa biso ke na projet Dubai elekaki d'abord ndenge nini, bosalaki ndenge nini, mobilisation ezalaki ndenge nini, engouement ezalaki ndenge nini na part ya bana? Tobandaki ka awa na chaîne na bino, ndenge Kevin Isa oti oloba, eza partenariat moko boye. Eza wana. Bon, tosalaki détection na Kinshasa, bana bayaki de 12, de 12 ans, tozalaki mpe bana ba 12 ans. Tomona baimage yango wana, voilà. Baimage yango wana, bajeune omona bamoduba oyo bayebi ye petit wana, c'est le Loxela qui passe là, qui mange. C'est un de petit qui avait 14 ans et demi. Lelo aza na académie moko monene, Gulf United, esika wapi bakotisi ye sous classe, azotanga anglais. Et puis ngai étant qu'agent, biso étant qu'agent, tozolandelaka bana. C'est un système mpe toko instauré mpe awa na Kine mpona bajoueur na bino professionnel, kolandelaka bango, entourage, tout. Et puis kolanda mwana azoke classe ou mwana qu'est-ce qu'il fait, zonga na ndako, babiloko wana nyonso ezala très important, surtout mpona kopréparer carrière ya mwana. Voilà, tozwaki bango awa, tomemi bango na Dubai, esika wapi bango bakendaki badémontrer batalent na bango. E baoyo batikalaki, batikalaki. Bazo-œuvre côté kuna. Bazo-œuvre kitoko, bapeti. Soki bato baimage na bango towana mwana te, soki bomoni mpena baza deya bana poto, bazo évolue kitoko. Et puis ce sont des petits qui ont une bonne attitude, osentir que mwana aza na mposa à apprendre. Et puis, Akoma professionnel. Akoma professionnel. C'est vraiment une école oyo bango bazokota kuna, bazo apprendre. Et puis bajeune un peu plus âgés, que ce soit Joël Bikola, Johnny Soukama et l'autre c'est David. David Yombe, bazobunda vraiment, bazo émerger très bien. Voilà, ndeko nazwa Kevin, est-ce que koyebisa biso sort ya bana oyo bomemaki na Dubai lelo eza nini? Ndenge c'est vrai que ndeko Esime auti explique yango ke baza déjà bazo koluka kose professionnaliser, mais lelo okoki koassurer baparent na bango baoyo baolanda bino ke bana na kote kuna masolo etambola kitoko? Oui, en tout cas, nakoyebisa na baparent, esika bana na bino baza très bien, baza très bien, baza académie, baclub bakuna ezwi bango en charge, baza bazwela bango ndako, bazotanga kaka ndenge manager Estime auti koloba. Donc dans peu de temps baosigner bacontrat na bango. Oyebi nde ezalaka, joueur soki akomi stage et puis bacontrat ye na nsima. Lelo oyo bazotaxe bino plus baagent, bozokimisa batalent awa na Kinshasa, bomema yango ailleurs, peut-être ezoservir na nation te. Bokoloba nini par rapport ya makambo oyo bazoloba na ntina ya bino? Par rapport ya wana, en tout cas, il faut faire confiance aux gens qui savent faire les choses, tu vois. Tomonaka bato na Congo, oyebi osala eloko te, bozoninga osala eloko oyebi te. Bozosala yango bien te. Ozosala yango bien te. Tu n'as pas, oza na bainformation ya bien te, oza assuré te na likambo ozoke kosala. Biso heure tozoya awa mpo tozwa bana bato, tomatisa bango na avion, toza très bien informé, tofandi, tozala awa te, nous savons comment les choses se passent à l'extérieur du pays. Voilà, ndeko Esime, nazongeli yo. Lelo oyo ça fait moins une semaine boza awa na ville province de Kinshasa. Est ce que bokoyebisa biso projet ya sika oyo boyeli bana Kin eza nini? Po tomoni déjà masolo ya Dubai, mais cette fois-ci boye na projet nini? Ouais, projet oyo toyeli bango eza komema bango susu en stage, parce que. Tosalisa mwa 4 jours ya détection intense awa na Kinshasa, Ah na bon? Olsen, na terrain municipal de Barumbu. Ndenge tosalaki mpona Dubai, tosala 4 jours intense awa. Bon, le génie, babon joueur oyo bakobima awa na Kinshasa, eza nde bango nde tokokende na bango na Autriche. Na Autriche, Pro Club Showcase Mercato eza camp moko boye eza organisé pa baagent moko, baagent minene, c'est-à-dire baagent basanganaka, basorganize, babengi bana kaka ya Europe. Et nous, on a eu cette opportunité po Étant Bacongolais. Étant Bacongolais, tomemaki 30 joueurs na Dubai. Batali: oh, parmi ba bons joueurs oyo, c'est plus les Congolais nde bazobriller un peu, c'est-à-dire topesa bango mpe invitation mpo baya na Autriche na biso, vu que eza événement moko eza monene, place baagent bayaka, bagrand club eyaka mpona kotala. Na Autriche, précisément na Vienne o? Toza na Vienne wana. En fait, toza mpe na bamatch moko na baprovince, je pense na bafrancfort, babilo mwa bongo. Tokokota ntina bakati, mais tokobanda nanu, tokobeta mwa championnat. Tokosala 14 jours, 10 jours de championnat et 4 jours intense à détection. Donc baagent baoya déjà na championnat, batali babon joueur, et puis tokoki kofinaliser na détection oyo eréunir plus de 50 pays na kati ya détection na. Donc tozopesa déjà opportunité na bajeune. Tozopesa bino opportunité, bajeune, boya kosenregistre. Enregistrement eza nango kaka na 100 $. Na 100 $ wana, so opesi d'abord na Kinshasa awa. Wana déjà parmi bacondition de fixer pour bien recruter lui. Ouais, donc na bacondition wana déjà, awa na Kini, tokopesi oyo baéquipement, deux équipements de deux couleurs, et puis tokopesa yo petit déjeuner après dans la pause. Oyo bazalaki C'est pendant combien de jours? Ezala 4 jours. Bao bazali na édition. Okoya mokolo ya liboso, mokolo ya mibale, ya misato, quatrième jour. Oui. Donc oza mpenza na mwa chance ya kozwa mwa visa ya Autriche. Bien sûr. Ele mwa mikili. Bien sûr. Donc tokopesa yo biloko kolia pendant pause, parce que ezala de ntongo ti 17 heures. Donc quand tu viens, soki olia mwa moke na ndako, olie ndambu, mais ntango okóma na pause na biso, topesa quelque chose à manger, et puis tozwa en charge billet na ye, prise en charge ne na Autriche, tozwi assurance maladie na ye, biso moko tozwango en charge wana, Fondation Dio Contrôle. Voilà, wana tokóma mpe wana na sujet wana. Ndeko Kevin, nazonga epa na yo. Lelo, c'est vrai que bilenge bozokende na bango plus, bakende baexpérimente oyo batala na bango, mais au bénéfice, bino bozoganye nini? Ouais, bon, biso toza baagent intermédiaire, tosignaka bacontrat, toza na ba Jean-Jacques oyo lisolo biso deya bilingi wana bamonaka ndenge masolo yango etambola. Bacontrat na baprésident ya baclub, na baparent, na bakolo joueur, parce que namoni système yango eza awa, bato moto aza na joueur na ye. Kolo joueur. Voilà, kolo joueur. Tosignala bango bacontrat, on a des clauses oyo tozala na bango. Voilà, c'est un peu ça yango. Biso ere tosalaka détection, tozala na mposa tozwa bato na sentiment te, parce que faut mpenza talent eza. Tozwa mpenza talent oyo boke na ye. Bopromouvoir yango. Promouvoir yango, bino mpe boganye quelque chose. Tozosala oyo te pour kaka to, tu vois. Voilà, je crois que eza mpe amour ya Congo démocratique, parce que boza bapatriote, boza bana ya République démocratique du Congo. Vous sentez à l'aise soki bopesi opportunité na bajeune oyo baza mpe na makila moko lokwa babino bacongolais. Lelo tozomona bajeune joueur ebele, c'est vrai. Ndeko Esime, nazongi epa na yo. Tozomona bajeune joueur ebele baza mpe pétri de talent, mais makoki ya koya, du moins du sens que ya koya kosenregistre envers bino eza te. 100 $ wana, c'est déjà 200 000 francs awa na Kinshasa. Bazomona ke mbongo wana eza te. Boprévoir mpona bango nini? Ouais, déjà 200 $ et vous foutez un billet. 100 $. Pas sorry. 200 000 francs congolais et vous foutez un billet avion pour qu'il Autriche. Non plus visa, non plus séjour na ye na Autriche. On les a en guillemets. Et puis organisation na biso awa. Organisation na biso awa, faut tosombela bango bavarese moko boye. Eza bavarese moko te oyo ndeti biso na Kini tomona bana baobeta bavarese moko qui n'est pas de bonne qualité. Au moins on organise un truc qui est vraiment fiable, bien, mpona biso tozovise kaka Kinshasa te, mais baorganisation neti ya biso oyo, bashowcase oyo esalemaka déjà na basénégal, na bamali, na bacôte d'Ivoire. Tomema idéologie yango awa mpo tozala en retard te. Tu sais, biso toza très fort, Congo toza très fort. Pourquoi naloba toza très fort? Toke na Dubai, bapays lokwa Kenya ememi 4 joueurs. Ocomprendre? Okei na South Africa, South Africa nde tokoka Sud Africain, tu vois, Sud Africain, mais baye na deux joueurs. Mais nous, on a épaté Uganda kutu 5 joueurs, nous, on a épaté à 30 place. Et puis tozalaki presque biso moko déjà na ba All Star. Ezalaki bana na biso, presque bazalaki na ba All Star, c'est-à-dire biso toza très fort koleka bapays wana biso. Lelo tokoloba particularité eza nini par rapport ya projet Autriche? Ouais, Autriche, omoni, Autriche eza Asie te, Autriche eza Europe. Moni baagent oyo bayaka Asie, peut-être mosusu akozwa contre temps, ayaki mpe te. Peut-être yango tozali faible résultat wana qui bazwa kaka quelques joueurs. Quelques joueurs. Mais Europe, au moins tokozwa ba youth talents wana nyonso, bato ya UK, bato tu wana bakoya, baya batala bana, parce que soki mwana wana aza na kati déjà wana, eke torecrute déjà na Kini, mpo ezala blague te na scène wana. Je vous invite déjà, masano boya wana, botala même bino mpe so bokosalela biso mwa reportage, bolekisela biso mpe, esala biso bien. Intensité ezalaka wana. Donc c'est à dire, quand on parle de 4 jours intense, ezalaka pena intense, ezalaka pena intense ya baaventure te, mpo tozomema bango na compétition moko. Date ya baenregistrement eza badate nini d'abord? Ici tobandaki baenregistrement ebandaki esi là le 3 octobre. Donc le lendemain nango nde tokobanda détection na bana. Donc le 3 jusqu'à 18 heures tozala wana. Tranche d'âge, toyebaki, toyebi ke po tomonaka batata mobimba mpe bakoya mwa mpe joueur mwa 40 ans ye wana, ye mpe aye détection. Nazopesa nanu, nazobeta nango martele na baparent oyo bayelaki biso le même jour na détection wana elekaki. Ça ne vous honore pas, baparents. Boya avant, parce que soki boye le jour wana nde tosalaki la fois dernière, toenregistre bana te, tokotisa bango na terrain te. Donc si vous voulez enregistrer vos enfants, boya déjà sikoyo, parce que baretardateur topesa bino chance te. Mpo na tranche d'âge, toza na bana ya 14 ans, normalement 14 à 20 ans. Mais s'il y a des talents, oka petit moko boyaki wana na détection, il s'appelait Messi, il avait 12 ans. Soki petit moko ya 12 ans azobetela miko, tu vois feeling wana ndenge esalaka boye, émission masano oyo ndenge tolekisango boye. Donc feeling wana, boya vraiment, boya koinscrire bana na bino. Baparent, bobanga te, bosala biso confiance. Omoni bajeune moko basalaki édition moko passé, bazongi lisusu. Avec réussite. Oui, vraiment. Il y a de sérieux. Tête haute, tozongi tête haute, c'est-à-dire bana oyo, bandeko na biso, baleki na biso, toza na mposa tosunga bango, basukaka te de niveau local awa. Et puis toza mposa bajeune wana basigne bacontrat na bango. Ndeko Isa, lelo toloba ngo ke eza fierté mpona bino, boza bilenge, bozo œuvre na monde moko eza complexe. Baagent, toyebi mamo ndenge eleka, bozo ebele baoya bakosaka bana, mais du moins côté na bino réussite ezali. Est ce que eza question fierté mpona bino? Oui, eza fierté mpona biso. Omoni, c'est la jeunesse. Quand on peut pas donc continuer kaka te na baerreur oyo mikolo basala biso, tocontinue yango. Toza bajeune, faut tomema makambo ya sika. Donc faut makambo ya sika. Voilà. Sika ye, makambo ya sika ebongi. Makambo ya sika. Ndeko Simon, tozosukisa déjà, tozochite kala te awa. Prise en charge ya mbala oyo kozala ndenge? Est ce que baparent nde esengeli bazwela bana bango charge nde bozotambola na bango, to bino moko structure na bino bosorganize déjà mpona kopesa bango opportunité ya bakende ndongo na Autriche? Ouais, bon, na banda mpe badémunis, bana oyo badémunis, oyo baa na bambongo te, bakoki koya kos'enregistrer. Ndenge nabosani korépondre na question wana rapidement. Écoute, baparent oyo, bato oyo de bonne foi, oyo bakoki koya koaider badémunis ya kofutela bango peut-être 5, 6, 10, 10 démunis oyo baa na bambongo te, baa na baorphelinat, sont des talentueux, baya. Toza vraiment open. Moni toza bajeune, tosolola po topesa coup de pouce mpa bajeune wana. Direction, voilà. Mpona prise en charge, biso, c'est vrai, tosala makambo, mais toza mpe nango basoutien na biso. Il y a des gens qui nous soutiennent wana, tokogarde yango te. Il faut toloba bango, il y a des gens qui nous soutiennent po bazopesa biso mwa quelque chose po aider bajeune baa na Congo, baa na bango bato awa te, baa bato ya libanda, par rapport ya Prise en charge. Par rapport ya baréussite na biso tozosala, bazoaider biso, bakotaka biso. C'est-à-dire, quand tu amènes des bons joueurs, bazokote yo, puis bazoya bango mpo bazopropose yo: tokopesa mwa quelque chose boye mpona bana baya Autriche. Mwa moke wana ezoaider mpo bajeune bakende kuna. Donc tokozwa billet na bango, tokozwa billet d'avion na bango, prise en charge yango, c'est-à-dire les hôtels, le transport, tout, tout, tout en Autriche pendant 2 semaines et puis. Assurance maladie na bango awa na Congo po akende kuna, tozwi assurance maladie oyo epermettre amata avion safe, amata avion sans problème. Sans problème. Voilà, lelo toloba date limite eza ka émission déjà comme na suka yango eki napesa bino 30 secondes, 30 secondes. Ouais. Rapidement, topesa banuméro ya téléphone si ils veulent nous contacter, so balingi baya, toloba. Voilà, ndeko Kevin, opesa yango rapidement. Ouais. Toza bureau na biso eza na avenue Mbuta numéro 171, référence rond-point Windele. Contact na biso eza 082 855 88 34. Rappelez. Lisusu 082 855 88 34. Voilà, wana eza banuméro na bino. Ndeko Esime, mot de la fin na yo par rapport ya passage émission mokolo ya lelo masanga. Ouais, merci beaucoup pour l'invitation. Naza très content ya kozala awa et puis nazo lancer appel pa baparents bo enregistrer bana na bino, parce que batalent toza nango, le pur talent na Congo toza nango. Soki mwana oyo se débrouille bien, azobeta bien football, botinda ye na enregistrement mpo atenter chance na ye. Peut-être lobi ye nde moto akozala Messi, ye moto akozala Neymar, ye moto akozala Mbappé. Donc c'est un peu ça, enregistrez. Voilà, merci ndeko Kevin, mot de la fin non, par rapport à passage. Ouais, nasengi baparents bapesa biso confiance kaka nde bapesaki biso l'autre fois, bakozala jamais déçus. Et puis on dit toujours: vous cherchez des clubs, on a des clubs. On a des clubs. Voilà, vous cherchez des clubs, il y a des gens qui ont des clubs, baza awa na plateau na biso, eza Tolobela Masano. Émission seliaka ndenge na misana kolobaki, émission oyo ekomi bongo na suka, tika bongo na remercier Malanda Business, Ornella Katende Maison, Trésor na route Mokali, Levier Mbia, Pharmacie Ruben na route Mokali, Président Yoa Kongolo Bas Kikweta bana VH La Mala, Saddam Scotty, Andy Bola, Taxi Mitondi, wana de la part ya Kupar Bola. Merci na bino nyonso tu bolanda biso, occasion yango epesi bino opportunité, showcase yango eye ya masolo ya sika, bosenregistre, ekosala mpenza bien. Bobengaka Yannick Nzuki, lukelanga club, nga na manager te, naza agent te. Baye oyo tosolola bango na plateau, basololi, bacomprendre masolo ndenge elekela. Émission boretrouve yango bongo en rediffusion na 18 heures juste na heure ya Kinshasa, mais kasi elanga Etienne, bolanda biso na YouTube, Canal Kin Télévision à travers mikili ya poto, bokozwa mpenza bacontact mpe boretrouve bongo Patricia Kula. Merci na équipe technique oyo nyonso basungi po ete tokoma mabuta na bino. Ngai na bino tokutani semaine oyo ezali koya. Ciao. Na vaincu, mais mpo na traîner na leba ibeka bon esili, mais so ekoki akende mpe tomona ata mosusu aya. Babe minoko aza na mbongo parce bakanye malidi de ntina terrain na kaka ya Kinshasa ezalaka te. Équipe.